Église évangélique du rite africain, temple touristique de Vénéré, saluons Monseigneur Cardinal Ewa Yuba Eli et tous les chrétiens. L'orchestre Witness à marche. Si parlement na ye ya lola atuni bango nani akopita na mokili po abitsa peple nanga po abitsa peple nanga kestio wanezala ki makasi kestio wanezala ki makasi ba anche makomi. Le président Mwendo Pikwa. Bible lobi kimia ezala kina likoloti ya wanase. Ba anje na ba arkanje bazanga kili loba ya kozongisa. Bible lobi kimia ezala kina likoloti ya wanase. Ba anje na ba arkanje bazanga kili loba ya kozongisa. Le 24 vieillard Basali semblane ti bayo kite kasi Yesu mwana nzambe ya tumboli mochapi na ye Adima kiko kitana moki Mwambiki sa peple ya nzambe Ona liwa ya Yesu tozwa kilo biko ya solo Ona liwa ya Yesu tozwa kilo biko ya solo Basi nyoto Yesu wazwa kieza la kipo nanga Ona liwa ya Yesu tozwa kilo biko ya solo Ona liwa ya Yesu tozwa kilo biko ya solo Basi nyoto Yesu wazwa kieza la kipo nanga Bakate la kieso yi Yesu ponanga Bakate la kieso yi Yesu ponanga Ale la kieli yeli la masa bakatani Ale la kieli yeli la masa bakatani Kwa motie mati ya bando Bakatela ki yeso yi yesu ponanga Bakatela ki yeso yi yesu ponanga Ale la ki yeli yeli la masa bakatani Ale la ki yeli yeli la masa bakatani Kwa motie mati abandone Kwa motie mati abandone Bona bona inanga, apesi
kaka mona bomoi apesinga identite nangali boso ya tambe apesinga identite nangali boso ya tambe apokimenga identite nangali boso ya